Shalom, shalom, shalom na ba femme sage nyonso, hein, basi ya mabala. Ba shalom na bino, ba papa nyonso pe oyo batalaka malolo. Malolo atalamaka te kaka na basi, donc na basi na mibali pe batalaka malolo. Basi ya mabala, hein, toza na posa tosangana. Union fait la force. Tolela trop. Tolela trop. Ba solution nyonso eza na maboko na biso. Solution mobali na yo eza na maboko na yo. Sikoyo mabe eza nini? Mabe ezali yo ozozela mobali abanda kobima libanda après o contacter malolo. Non. Multiplier ka ba stratégie. Ka nde bosutu nde boza na bon terme wana. Mama na ngai. Wow. Nde makambo eza bien. Donc makambo esalama mbangu mbangu. Makambo esalama mbangu mbangu, ozala la femme le plus heureuse du monde. Kozela te makambo ebeba bongo benga. Wana ezwaka temps. Donc wana ezwaka temps mpenza parce que nga nazalaka nzambe te. Jusqu'à ce que Dieu aloba oui, maintenant ma fille, temps ekoki, wana zongi. Mais ntango boza bien wana, contacte Malolo, na bakisela mwa ba mungwa, mwa ba pilipili, mwa ba ail, mpo makambo esala nini? Ezala kitoko. Ezala kitoko. Omoni nga Malolo, eza na bato ebele baoleka na ba réseaux sociaux. Bato ebele mpe toyebi na ba église mpe baoteya makambo ebele ebele ebele. Na kati ya libala na ye, azalaka heureuse te. Kabaka te aliasa monene atya na loboko, mais na kati ya libala azalaka heureuse te. Aokosa biso na réseaux sociaux. Mais nga Malolo, mpo na tele navanda oyoka nga ndosi oyoka nga boye, nalekaki, nazalaki na makambo nasalaki na Nzambe. Tobeta ye makambo makasi, tobeta ye bakati na Nzambe mpo nazala oyo naza lelo, mpo nakutana na l'homme idéal, hein? L'homme selon le cœur de Malolo. Dans mobala libala, mon papouchi, mon nounouchi, mon adoré, mon homme idéal, Dieu m'a donné. Na ba prière oyo nasengaki. Yango na olinga yo pe. Kozala heureuse elingi koloba kaka wana mbongo ebele te. Parce que ebele baosokela bango ba mipiku. Mais azalaka heureuse te. En tout cas, lelo nayeli bino nzeta fufu. Ba mama e basi ya mabala longonia toza na posa bolingo na biso ezalaka ezala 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 jusqu'à ce que kufa nde ekabola biso. Oh, oboti bana na yo, bokolisa bana na mobali na yo. Basi ya mabala ebele bavandela bana. Siko nga na olinga nde yango tovandela bana, na olinga yango ata mokolo moko te. Na olinga ovandela nde bolingo. Basi ya mabala, surtout ba oyo mibali na bango baliaka fufu. Boule nationale. Nzete oyo eza na ba secret. Mama na nga po comprendre bengaka Malolo. Malolo apesa makambo ya sika. Mwani nzete oyo tosala nango ni tolambela yango fufu. Eh? Tolamba fundeni boye ti. Obalolo, obalolo, bendi na kati te. Pan. Obaloli, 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 obendi na kati. Mama na ngai ye. Maboko ozotoka. Osala eloko te. Alie pe. Alake libanda. Asali mosala. Mama oyebi te? Oyebi te. Benga Malolo comprendre. Na ba, na oloba bien. Secret na biso ba mama, il faut tika na ba mama. Na ba papa elekela bango kaka boye. Piu! Ba comprendre te. Parce que so ba comprendre, et ça bien te. Donc secret na biso tikala ya biso. Parce que ntango obenga nga mpe kolinga tozala na papa. Papa bando tino te benga te, benga te pala litoyi na yoka te. Ayoka te. Donc benga ntango ozala yo moko obengi to solo na nalakisi nzete oyo. Mama e mama, ozo rater. S'abonner na kuna. Otala po s'abonner te, s'abonner kuna. Aimer, partager, tia mwa commentaire. Critique benga ngai. Po ba critique mosusu, po mosusu olinga nde ngai te, mosusu po olinga ngai, surtout bato ba olinga ngai te ba kaka mibali. Na ba, na ba, na bato baza miyiba mibali ya bato nde ba olinga ngai te. Mais femme mariée nyonso akolinga nga. Po tozosangana po tobunda. En tout cas femme sage, po nde otala ngai nokomi femme sage. Ya yo. Akende te, ozwa ba déception. Mais cette fois-ci, oh, yo moto oleki 4 fois na maternité ayo ake libanda ndeni te? Ofanda mpo ozotoka, mpo ozotoka, olambaka fu ya kotelema parce que outi mosala, osalaka makambo mbangu mbangu te. Ntango ozolambela mobali, lambela mobali lokola lobi mokili ekufa. Lambela mobali na motema ya kokita. Ntango ozoloba, olamba wana, okoloba mwa maloba, okosaka, okoloba, okoloba likolo nango. Eh mama, benga ngai nzete oyo mona onégligea nzete fufu oyo eh esalemi na maboko ya bato. Ese omona nzete fufu na Bible? Yo mona bakomi dentifrice na Bible? Lakisanga kobanda na Genèse ti na Apocalypse, bisika nini bakomeli biso dentifrice kuna? Bisika nini bakomeli biso nini oyo bakomi nini kuna? Bisika nini bakomi eloko nini banakolo basusu bakomi matembele kuna na kati? Siko tolia matembele pwani basek. Mama, mon peuple périt par manque de connaissance. Tozangaki koyeba malolo. Toza na biso kaka mpona basi ya mabala, na nanga kaka mpona bafemme mariée, mpo libala no esimba. Me ngai nazobeta se te. Ntango ozobenga nga, kokosa ngai te. Ozobela libumu mpasi, ozokosa ngai nayoka motu mpasi. Ngai ntango naoya opesa o, na opesa kaka kisi bisika okoseli nga wana, otikali na maladi na yo. Ntango ozobenga nga, zala na vérité, yebisa nga vérité, nga mpe nakoyebi biso vérité, mpo makambo esala nini? Esimba. Koma femme oyo olambelaka mobali kaka bongo, olambi, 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 otie na mesa ya liangolo, esili. Non, oh mama, mwasi libala alambaka bongo te. Sikoyo oyebisanga sikoyo nalamba ndenge nini? Yango nalobi, benga ngai. Otoki, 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 ozwi kaka fuma na mesa te. Oyo eza na rôle monene, oyo eza na rôle monene. Oh, yo mobali abima, azonga bandako ba ina na ndeni, soki osala makambo bien te. Mobali abima, azonga na ndako ba 2 heures na ndeni, soki osala makambo bien te. Donc yo benganga, ocomprendre, zalaka motema okita, kozela te makambo ebebe bongo benga ngai. Yo bengaka ata makambo eza malamu bongo, benga ngai, toza na basolution, naza na basolution. Oyo bakosikosi no na TV na baolekana wana bango, ngai naye kojuger mutu te. Ngai naye kaka bato baza na miso ya comprendre, bacomprendre. Naye na ngai te so mpe nde nasukola bato te. Ngai naye kosukola bato te, Yesu déjà sukola biso kala. Ngai naye kaka mpo na, na, na faire comprendre yo tosala nini mpo mibali na biso batika babien privé mpo na yo moko, mpo na biso moko. Bible ezoloba nini? Mutu nyonso akotroubler yo, quelque soit sani opaye prix. Prière nyonso ezalaka na volonté ya Nzambe. Nzambe ayanolaka mpe ayokaka. Nzambe alobi te ke mobali ake esala impudicité, jamais. Nzambe alobi mobali moko, mwasi moko. Sikoyo ya biso baobima libanda pwani, même bapasteur baopesa confiance wana na chere, asamaka mosusu kuna mpe osamaka mosusu. Sikoyo yo tama omona nga mokuse, omona nga mokie, omona nga kaka boye, omona ondie na eloko apesa te. Me nga nana eloko apesa yo, pesa nga kaka confiance, ocomprendre makambo nini malolo aozala nango. Merci beaucoup. Tos'abonner, to aimer, to partager. Bacritique, benga ngai. Baj'aime na yo esala nga bien. Commentaire surtout, so okommente kuna, elongolo yo te. E mama na nga mwasi kitoko, kommente kuna, esala nga bien makasi. Ya biso bitabe libanda batelema te. Ya yo wana libanda aningani ningani mpe mingi, aningani ningani mingi. Yaya, ata yo moko, yo nde ozala na mama, tosola nao bien. Yo nde ozala na, est ce que ozo avise mobali mosusu obima na ye te? E bongo te. Merci ndo ndimi. Sikoyo mpo nini yayo akendaka kolalalaka basi? Mpo ani? Excuse nga mpona terme, bolimbisa nga. Toakobongisa kaka, tokobongisa mpo makambo eke malamu, hein? Mpo makambo eke malamu. Amesani kosalasa makambo wana libanda mingi. Cette fois-ci quoi, osala yango su libanda te. Merci beaucoup. Bambote na nga kaka nde ezala oyo nyonso baolanda nga, bambote na bino yango wana. Mama Lor Matondo, commentaire na omona su te, commentaire kuna esala bien. Papa Israel Mbala Kizungu Jonathan, yo jamais ozangisa commentaire. Bana femme sage, bozokommente te. Oh, bozokommente te mpo ani? Bokommente kuna, esala bien. Femme sage na Angleterre, loko oza mposa nakango, natanga nkombolo te, na otanga te. Na Angleterre, yo moko omiyebi, tia commentaire. Eh, na Belgique tia commentaire, na France tia commentaire, na Kikwiti tia commentaire, couple Kuzaili botia ba commentaire na bino, esala bien. Bye.